to calme za mboga na biso bogolia biloko na biso songo loto tai voice like okay tozo kende nundo sikoyo to komi na na yebite na rappel toza deja saisi elo msusu c'est papa le bagu problème ya nini na lobi na rappel deja toza saisi to comprendre ndenge renew le kaki oui bon. Awa si wato koti na brev historik. Brev historik na sala jango pona nini. Asayi paseke, kwa pase, to sala ipe mwa brev historik. To lobaki bao bazaki ba sportif, to wakina ba gardien, wanadunga, to zalaka na ba jouer, to zalaka donki. Andre ote, to hape na gardien moko. Ayama mingi na kache na kusaza hape na biso. Kande to fanja azali. Bazali wana. Aku bazali. Meyana ye. Je gazé wala ko te wato